Na conférence de presse na bango, bayoloba nini? Avocat na ye, maître nani, l'avocat Jimmy Ngalas. Jimmy Ngalas alobi nini? Abi non, tolongolaki avortement wana mpo nini? Tohumilie l'homme de Dieu te. So ndeko nanga Baresi, omoi Moïse Mbiye, ata kosatana yango bakolemba. Bobandi na gege, bobandi na ndanga, lelo boyemaka mama mutakalize. Ozo comprendre pourquoi seulement Moïse? Pourquoi kaka? Toni baza badiversion, eza kaka Eliane te. Moïse Mbiye aza na badiversion, balingaka étoile te. Eza na bapasteur bazali, eza na bamusicien. Delix Arlo. Eza na bapasteur bazali, eza na bamusicien oyo bazali bakaba na otoyebi yango. Eza na ndeko Eliane mpe azali. Siko makambo ekomela tata na ye, tolingi te ekomela Moïse Mbiye. Tokomeka mpe tokopermettre yango te. Akozala toujours wana pour la parole, akozala toujours wana pour la chanson, mpona babelle cantique, akozala toujours wana. Monte eza bamontage ya ndenge osangana te. Mais le pasteur avec ce grand cœur là a pardonné bango tout, hein? A pardonné bandeko tout. Eza ata ndeko Eliane, pasteur mo eza likambo na ye te, apardonne kala. Mais bapapa Eliane, Moïse Mbiye apardonne ye, alimbisa bango. Aza na likambo nango na motema te, parce que soki azalaki na likambo nango na motema, ndeko nga mona baretour. J'ai bien vite compris que aza na eloko ya Nzambe. Moto ya pembe, moto ya mwindu, Baresi Baza, monsieur le journaliste, motu nyonso ozalaka na besoin ozala na teint uniforme, mpo soki teint na oyo eza mabe, oza na bacancer, baride na misapi, couleur ya kitoko eza te, bato bakowanda kotonga yo na nzela, bato bakowanda kotala yo te. Madame Ria na kati ya Londres amemeli bino solution. Solution eza bamafuta oyo asali, eza na base ya naturel. Bamafuta oyo te oyo batie hydroquinone, oyo batie nini. Mafuta oyo eza na basali yango na banzete, basali yango na bafruit ya kitoko. Mafuta eza naturellement. Soki eke na mpo na yo, ekobimisa yo ni mbuma, ekobimisa yo ni bouton, ekobimisa yo ni ride, ekobimisa yo ni batache, ni batampo. Donc moto oyo kotala nga, nga moko déjà na bandaki mafuta wana. Madame Ria azalaka na Londres. Botala te nanga ndenge ekomi mikolo naa na Kine, mais te nanga esokwami. Mpo nini? Solution eye nulle part ailleurs, madame Ria. Yo moto ozotala biso na Kinshasa, oza na besoin ya mafuta eutaka libanda ya mboka eya awa, bokobenga kaka numero ya madame Ria, yango wana ekocircule kala te. Ye akotindela bino, bokoyeba ndenge bokosala mpo mafuta ekomela yo place nyonso ozali. Aka na Londres, mais partout dans le monde, oza na besoin ozwa mafuta na ye, benga kaka numero na ye, ekokoma ye mpenza beaucoup plus. Yo moko otalaka te ya madame Ria, bomona ndenge ye moko aza na couleur moko. Surtout bato ya pembe, oyo ngai mpenza pembe na ngai ekomi kobeba, oyo nga pembe na ngai. Solution kuta bato ya pembe, bolala na bino pongi mpo solution emonani. De soki akotiela biso image ya madame Ria et puis numero na eza affiché wana, bobenga ye mpona loposo na bino, mafuta na base naturelle. C'est parti, play. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto, elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV babi, bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci Exemple TV, soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonne. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso nyonso susi emema ye Baresi baza na biso na lelo. Ah, Baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Voilà, bienvenue à tous et à toutes. Baresi Baza, monsieur le journaliste. Bonsoir, bonjour, mesdames et messieurs. Tout dépend l'heure à laquelle vous allez sur cette émission présentée par moi, votre humble serviteur, monsieur le journaliste. Merci à Dieu à la prise de vue. Merci à Yannick Chamba qui est mon boss, qui est mon sponsor. Chamba Yaba Godson, Motema Clarisse Ganga, Mama Africa, Mama Africa, Mama Sociale. Malik Arafat, quelle bonne manière. Boni Basango Yapatou Lengo, le charismatique. Willy Claude Djama, prêtre. Bruno Aruna E19, Monica Makamamwana, Brian Bébé Seigneur, le maman Kenaya. Et puis Primaël, sans oublier Jerry Zinga, la merveille, moi, la mamie, et Julio Monamputu, Yaïgot Kamazi depuis Montréal, depuis le Canada. Vous savez toujours, l'actualité nous oblige, l'actualité oblige à ce que nous puissions toujours parler de ce sujet, car il s'agit bien de l'homme de Dieu, l'homme de l'Éternel, comme il est dit, la réserve de l'Éternel. Monsieur Moïse Mbiye, le pasteur Moïse Mbiye. Donc oyo azalaki cité na ba makambo ebele, Moïse azalaki libanda ya mboka, il était de retour. Toyoki ke o général Kasongo bakangi église, toyoki o akosambela te, mais mobange ya culte esalamaki mokolo ya dimanche le 2 février. O ressentir plein wana ezalaki wana, donc tout le monde était là pona koyoka parole de Dieu, to pona kotala pasteur, to pona pona pona. Alors je suis avec euh, Deluxe Arlo ndeko na nkolo, donc tokopanza na ye nteke tosolola na ye parce que ye mpenza akozwa le devant makambo ya Moïse Mbiye. Toyebi te alie combien est-ce que ya momo asololi, est-ce que eza nini to akosololaka na ndenge ya normal, atali que ndenge akoloba mingimingi na baémission ebele, ne touchez pas aux hommes de Dieu, respectons les hommes de Dieu. Est-ce que eza kaka na qualité ya bongo to eza na eloko mosusu ebomami na nsima? Mpo toyebi makambo ya télévision ekendaka kaka mwa nungunungu, mais neti ka mwa epakolama ezali so d'ailleurs oza d'accord na nga, fongola biso pour que na présenter déjà invité na ngai. Donc Deluxe Arlo, bonsoir et bienvenue. Ah, merci, bon, merci, merci Barési Banza, donc euh, messieurs les journalistes, je suis très ému, ah. euh, très flatté à revenir encore dans votre émission Exemple TV. Voilà. Euh, la chaîne oyo kolandama na ndenge kosangana te, vitesse mpe vacuum na ndenge kosangana te. Donc je bénis l'Éternel pour ce grand rendez-vous-là. Je profite pour saluer ma réaction. Bandeko babengaka biso, bakomelaka biso de partout na Kinshasa comme Mozambique, pourquoi pas au travers le monde. Merci à Gershom Cross, le manager de HP Légende. Pourquoi pas Juvenci Loussama, Paris Go, Paris Go. Gershom. Ah, Ado, Ado Mossa, Ado Mossa. Pourquoi pas Ezeka Bandeko biso au travers cet entretien. Installez-vous très confortablement dans vos fauteuils parce que ce que vous allez écouter, ce que vous avez à découvrir, à comprendre sur cette émission, ça sera une bénédiction oyo ezali ekopesa restauration, ekopesa kimia na ndenge ya kosangana te. Mbote na Divine Vioti, ex Kamuke, salutation, topesi yo bambote ebele ta mami Kadima na Afrique du Sud, na ndeko ozali Ikembo na London, bandeko to totala na Isa, ndeko Flori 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 Yamba na USA, Flori Yamba, salutation de Makabu, bandeko to balingaka biso, tozala kaka na se ya makolo ya nkolo mpo mokolo ya kozonga biso mm. tokota lola makolo. Voilà, ndenge malamu ko biso tu tokota lola makolo na ndenge malamu. Deluxe Arlo, euh, tozonga mpena na mwa nsima euh, ndeko Moïse Mbiye, toyebaki ke azalaki libanda mboka mpona kosala baclip, toyebi te baclip ekomi na niveau nini. Est ce que azongi mpenza mpo Interpol ekendaki kosaisir ye, to azongi mpo délai na ye ya voyage ekokaki, falaki kaka azonga mokolo ya samedi, euh, nayebi te azonga jeudi, samedi? Oui, samedi. Samedi, voilà, pour que dimanche asala mobange ya culte oyo ezalaki. Alobi mpena makambo ebele, bato mosusu bajuge mateya ya pasteur ya koloba ke mateya ebele abandaki koloba ke bandimi na ye bapanike te par makambo nyonso oyo kolobama sur ye. Mais ka mpe kobeta biso mwa lisolo wana, mwa éclaircissement mpona bato oyo bakotala biso bayeba mpenza makambo yango ndenge ekokende. Le thème euh, de ce dimanche était transforme-toi, transforme-toi. Mmh. Voilà. Hein? Mmh. Bongama na yo, changer na yo. Dans le cadre de restauration de ce dimanche. La raison de l'Éternel, Moïse Mbiye, chantre, l'artiste producteur et producteur Moïse Mbiye aza mwana mboka. Mm. Aza mwana Congo, atikala jamais kotelemela mibeko ya mboka na biso Congo, atikala jamais kokima mboka ne Congo. Mm. Oyo nga nazoso ndeko Barezi Banza aza artiste musicien. Moïse Mbiye c'est un bosseur, atrabaka danger. Aza mutu oyo ba conférence de presse ezelaka ye, aza mutu oyo ba concert ezelaka ye, aza mutu oyo mayangani ya ebele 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 babandi Espérance Manzambi Mbungula ye makambo oyo nazo koloba. Il était parti kosala ba clip na oyo abandaki yango même awa, annoncaki yango même na ba etando eke, annoncaki yango même na église na ye ke azoke kosala ba clip et puis osala nini akozonga. Akendaki mpe azongi. Mwa bandeko oyo eza neti bandeko Eliane, bamaître avocat Eliane, bandeko songolo paka baza na mololo makasi, bana chantage makasi. Soki olandi bachantage wana okobunga nzela. Chantage to vérité, ndeko Delix? Vérité te, bana vérité eloko moko te. Bango baza parti plaignant, bango nde bakolela. Biso plaignant nyonso azalaka na plaignant nyonso tu azalaka toujours kaka na considération ntango osala mama mabe na mwa mama buzoba. Non, okozala plaignant mpoza na faute, okozala ye baabuse na ye, basali ye mama mabe ebele. Preuve wana so tokomi ti lelo eza mpo nini? Bapreuve eza te. Omoni eloko esungaka motu na tribunal na joie epe bazuzi eza bapreuve, eza batémoin, eza na batémoignage. Neti ndeko Eliane aza na bapreuve te, bapreuve eza te ndeko na nga. Ata tuna meme ata texto ya pamba oyo la réserve de l'Éternel Moïse Mbi akomi: je t'aime Eliane, je, je t'adore ma chérie, eza te. Ata eloko ya moke. Mais video oyo ya Eliane atina ye pasteur Moïse wana nde ezali. Est-ce que na preuve na? Est-ce que eza Mais yabi aza na ba preuve ebele akozela confrontation lelo justice kutu pour preuve pasteur Moïse akimi kutu lelo. Faki lelo bake kosamba. Hmm. De justice, nga journaliste d'investigation. Voilà. Moi j'étais là. Biso to toyaki mokolo bango bazalaki basengaki lelo. Biso to toyaki basengaki. Mais mokolo na boyaki. Pasteur azalaki te na Kin. Eh, pasteur azalaki te na Kin. Eh, mais bango bande ozala nde présence ya pasteur. Baconfrontaki bango na ndeko Mireille Mokeni, baconfrontaki bango na ndeko Christian euh, Elongo. E, eloko epesamaki eza te. Bapreuve eza te. Ndeko, palais de justice eza awa na Gombe non? eza nango kaka pembeni ti ndako ya moïse mbi ezaka na ngambo kotoyo te moïse mbi arespectaka arespectaka mibeko ya bacongolais epai na biso balobaka na kongo na biso balobaka mboka na biso eza desordre leta azalaka te luka makambo omona leta luka makambo omona justice na mboka na biso moïse mbiye c'est un patriote Hein? Moïse Mbiye aza mwana mboka mwana Congo akokima mboka na te bato baleki basali mololo na bachaîne étrangère na ba mp na ba digital Congo na ba top Congo bachaîne hein? Oh non tobenga l'état aide biso azo Interpol on connaît la procédure tokozwa ye akozonga yango mpe esalemaki yango ndeko moïse azongi na lombango babi akati batikali kosala ata batikali kosala ata ata batikali kosala ata eloko ata batikali kosala ata procédure moko te na oyo etali interpol est ce que tu comprends cela babi interpol yango ezongisi ye mbango mbango Ah, basali batouche même batouche même pas interpol ndeko na ngai moïse mi akende osala baclip na ye hmm. bacomprendre akende mpo alakisaka aza mwana mboka hmm. na basi ozomona video lakisa bango arrive na ye hmm. mais ah, video wana nayebi te yo olobi tolakisa me bato ebele babi bawololaki ye bawololaki te tota eh, bato batala bavideo eza fongola son eza lokola bandeko mosusu babaki église eza te mais dimanche église bato bakoti ndenge nini babaki moïse akoteya te azoteya ndenge nini epuis mokolo na plus de 13 000 personnes yokana na yeso ndeko nanga moi bato wana nyonso balandaka moïse mbiye te okomwana balandaka te soki eloko moso balandaka mafuta oyo eza likolo na ye mafuta oyo nzambe atya likolo ya tata na ye atye na ye mwana ndeko na nga moïse mbiye c'est un homme de dieu il faut pas blaguer avec des hommes de dieu mosali ya nzambe aza na maloba mibale ya bénédiction na oyo ekoboma yo ntango moto lokola moïse mbiye malgré baattaque malgré humiliation malgré opprobre malgré la force du pesanteur malgré bakabala ndenge nini bato mosusu babi zongisa affronte sala boye oyoka mposi nini apesi na église abi non dieu m'a dit ce matin na kati na bango eza na baserviteur de dieu eza na baservante de dieu oyo nzambe aza na besoin na bango mpo bayeba kosalela nkolo nakoki koaffronte bango te makambo babongisa yango na famille na famille to babongisa yango euh, na église neti makambo ekomi na justice tokende kaka na justice mm. justice na ede mpenza micro eh. esali moko olongwa oui merci mm. justice esala makambo na ye mm. ndeko toza na besoin bakongole bafungola miso bana basi bazokisa biso mibali soni mpo mibali nde bakolanda mpe bana basi makasi bayebi komona mwana mwasi moko te aza akongalangala akotakataka ndeko eliane le 8 mars akolata libuta mpe abima na nzela mpo ndenge bamama babaye ah, ndeko delix bamama baza nsima kutu bakosepela te ndenge oloba boye batali ke mwana mwasi bafaire avortise euh, inconsciemment bamakambo nyonso ebele ya mabe hmm. eh. balobi ke bazwaki ye azalaki inconsciente hmm. abandaki koyeba te hmm. bamemi ye bamelisi ye kisi bafaire avorter à deux reprises tokende tuna bamama bazolanda biso à travers cet entretien omoni motu docteur mpo asimba longolo zemi ivoye bazemi eza na combien de mois ekotaki ndenge nini ya momani mpo na système nini bango balobi ke bamelisaki ye kisi tala na conférence de presse na bango bayoloba nini avocat na ye maître nani l'avocat euh, Jimmy Ngalas Jimmy Ngalas alobi nini abi non tolongolaki avortement wana mpo nini to humilie l'homme de Dieu te c'est déjà des langages yango nazo biso bandeko na nga bazotala biso de partout ozala journaliste ozala avocat politicien cinéaste comédien ndeko nyonso songolo pakala bamakambo tosala tosala makambo oyo toyebi na ndenge nini omoni biso il faut tozonga na recyclage il faut tozonga na formation il faut tozonga na encadrement et puis na guide afin que toyebaka makambo tosala mpo tobima bato bairresponsable te bamwakenderien te mpo tobima lokola baincapable te lokola baaventurier te il faut toyeba nini oyo tozo embrasse nini oyo tozosimba ozo comprendre bino moko na conférence de presse trop de contradiction bino moko na conférence de presse badoute eza trop na public bozokana te ntina conférence de presse yango nini tala même marche oyo banga basala basali marche yango oyo bakosala marche bakotika memo tala net réseau sociaux ezokopublie yo omoni net mpo na biso euh, sylvain euh, kasongo hmm. asiliki mabe na nde bakoseli ye oh non papa na biso général kasongo alobi ke église ekosalama te église ekoteyama te moïse akoteya te. Olandaki papa na biso nani Kasongo abi ngai naza nani nakekanga eh, église ya Moïse Mbiye, ngai naza nani napekisa Moïse Mbiye ateya. Abi avant ngai nakanga église wana, avant ngai napekisa Moïse ateya, il faut procureur général, il faut bacontinue basanga babi allez arrêter cette église. Makambo ya Nzambe okotisa ye na kati baconfusion wana te, wana eza koavoue kosangana bapoliticien. Mais na lolenge makambo yango ekokende, toyebi ke soki mosali moko eka akweyisa bito aza cité na bascandale ya lolenge ya boye, faki batika no bampaka, bapesa ye to mwa suspension moko to mwa repos moko boye. Mais okomona kaka pasteur, bato banda kozela kaka, c'est comme si ye moko moto aza en tête, ye nde moto azalaka na bonne parole par rapport ya bapasteur mosusu mpona koprêcher la bonne nouvelle. Nakoyebi biso eza mawa na mboka na biso Congo. Ta Moïse Mbiye, il nous bénit au travers la parole, il nous bénit au travers ses chansons, ses cantiques. Yango nazoyebi biso, le 15 février, ça sera la sortie officiellement de l'album Triomphe. On va triompher ensemble, même moi, même toi, tokoseme tokobina yango le 29, toza na Angola. Et puis makambo nyonso ezali, conférence de presse ezali, l'artiste prédicateur producteur va parler à tous ces mondes là. Bokoyoki koloba na alobi te jusqu'à présent, ozokoma nana alobi ata eloko moko te. Pour te dire quoi, ndeko na ngai, nyonso tosala mabe awa na se na molevu na nga na kisa ya mwana mokili, babi celui qui tue par l'épée mourra par l'épée. Ndeko elia, nasenga Nzambe bolimbisi, osenga ndeko Moïse te, senga Nzambe bolimbisi mpo akotisi bato ebele na erreur, na bato mosusu baza kotinda na banzela mosusu, bakotisi na baconfusion kosangana te. Nous sommes tous les humains, ata nga nakoyaka, ata yo koya. Nalobi teke ndeko Moïse Mbiye, ndeko na oyebi biso, nous sommes des humains comme moi là. Hein? Mais toyeba korespecte basali ya Nzambe. Moïse Mbiye, c'est un serviteur de Dieu, c'est un homme de Dieu envoyé. Oyo ngai nazoyebi biso lelo, soki oyebi yango, et puis ngai nayebi oza chrétien, ngai nayebi osambelaka. Est ce que popularité oyo tootala na se na bandi olakisa bango image oyo tootala likolo na libanda, plus de 13 000 personnes, bato bazolandaka Moïse Mbiye? Ma ebele bayaki mpo babiki azalaki aza cité na bascandale moko boye, bayaki mpo bayoka. Bazolanda eloko nini? Mafuta oyo Nzambe asopa na tata na ye, asopi na ye mwana, yango wana nde bato bazokolanda. Oyo ngai nazoyebisa yo, Moïse Mbiye sisi azalaki moto na Nzambe te, bato wana baolanda te, bakoluka ye te. Tu as écouté la parole, non? Oza comprendre, oyoki sa. Tala neti bafoto ya ngai na Trina, tala neti ngai na Trina, bato babaki nini? Tokoma wana, babi aza na zemi. Avocat na ya Eliane, maître Doli Mwamba, ayoyisanga nini? Mais Deluxe, yo ozokumisa Moïse, ozodefendre ye, oyo te, tota bapreuve. Est ce que tu connais ça? Moi, je vis des preuves, moi je vis des preuves. Ngabi, tu as vu des preuves? En plus de cela, juste laisse-moi t'informer, est ce que tu sais que la sœur Trina, elle est enceinte? Est ce que aza na zemi? Ngabi, ah, yo monaki yango, yango akimi, ake mboka. Nalobi comment bien, maître Doli Mwamba akimi, ake mboka, nzonga nesera bato ayani na nini na Gabon, azobeta baconcert parce que aza déjà leader. Album ne esali impact émerveille, bato esepelisi, bato bazobenge mikili na mikili, mboka nyonso bazobenga Tina. Moto akosala tourne, azobeka so abino de luxe. Ah, mon frère, mon grand frère, j'arrive, je suis à l'aéroport de Gabon, du Gabon, je prends l'avion pour revenir à Kinshasa. Tala ti moto atelemi, tala ti nani atelemi. Est ce que aza na zemi? Tolobi tata kisi tabotaka te, akozwa zemi na mobali oyo akohonore na miso ya Nzambe, na miso ya Leta, na miso ya mokili mobimba, mpasi akozwa nde zemi. Pourquoi bamensonge molikoloka ya moto na Nzambe? Ozomona bakombana. Est ce que nga Barezi, nga nakosala sosie na yo? Basali na sosie ya la réserve de l'Éternel. Même tala foto ya moto yango oyo alalaki na mbeto wana, tala, alakisa bango foto. Oyo azofiba misali wana, video wana. Naopesa babilo ya biloko yango. Tala dimension ya motema mabe. Bazwi motu na yo, bazwi na nzoto oyo, basangisi oyo na oyo, basangisi pour humilier l'homme de Dieu. Oyoki baaudio ya bafaçon tout. Ngai seri ya cité Betel, topanzani po pasteur atie basi zemi 7, bato batie zemi. Babi kutu likambo bakangisaki mpe bajeremi wana, mpo eza so na bavideo mosusu ekobima, eza plus de 20 video oyo ya basere lisusu ya makasi, bakomona bolumbu. C'est du mensonge, c'est du mensonge. Mais policier wana atangaki yango, alobi ke C'est du mensonge, ndeko na nga. Omoni nga, so naosala balive na ngai, Deluxe Arlo, toyebani. Ngai naza na bagroupe na telefone na nga, naza na bavideo, bafoto na bafaçon nyonso na telefone na nga. Ekoya du jour au jour, nakozwa yango mpe banini, nalongoli yango, natini moto alongola nga. Ndeko na nga, yo ke koyiba telefone na moto, okeyiba telefone, okeyiba banimero, okeyiba ya video mpo oluka nini? Oma niveau ya haine, ya médiocrité, biso bakongolo tozala mpo na makambo mike mike, bozozala humilie. Otala motu oyo akojuge mosala ya Nzambe, eza kaka Nzambe, eza biso bato ya mokili te. Makambo ya Nzambe totiki na baserviteur na ye. Oyo ya biso bato ya mokili, topotana na biso ya Baresi, toloba na biso na ndenge esengeli. Ozokomana sikoyo, yo osali bongo, soki ogani nini? Ogani gloire. Babeteli maboko. Ndeko na ngai. Babeteli maboko, bakumisi yo. Voilà. Non, napesa exemple lelo, ndeko na ngai. Tokende tozonga. Napesa exemple, tosola na face A na face B. Lelo ndeko Moïse aza coupable. Bakangi ye, bakoti ye prison. To bakangi ye, babomi ye, aza lisusu te. Paix à son âme la défunte Marie Misamu. To nde toti koperdre papa na biso Roger Mopati. Roger Mopati. Est-ce que bandeko wana bakozala na kimia na makambo ya lokuta bazobimisa na télévision? Est-ce que bandeko bakozala na kimia na makambo mabe bazobimisa mpo un homme de Dieu? Bakoki kozala na kimia te. Yango nazoyi biso retour ya Nzambe eza ndeko nanga Barezi. Mais retour ya Nzambe, babi pasteur Moïse aza na Nzambe te, il faut abongola motema mpo makambo ya gege ezalaki kaka ye, kolongola basi bilamba kaka ye, makambo wana nyonso. Yo nde moto makambo ozoloba, ça n'engage que toi. Etali kaka oyo kolobama ya société oyo toyokayoka mpe. Makambo ozoloba, ça n'engage que toi. Oyo ezoloba eza kaka yo, eza nga te. Yoka na biso, ndeko nanga Barezi. Omoi Moïse Mbiye, ata kosatana yango bakolema, bobandi na gege, bobandi na ndanga, lelo boyemaka bamutakalize. Ozo comprendre pourquoi seulement Moïse? Pourquoi kaka ye? Yango lo totuna, pourquoi bakolukela bamarcelo te, bakolukela badodo kamba te, kaka ye? Mitema mabe ya bacongolais. Congolais alinga, omoni étoile, ba étoile nyonso, papa baedi na bala, baboma bango na Congo. Yo yebi yango te. Tokende ata mosika te, bapapa na biso nani, patriarche, papa na biso oyo azalaka na ngaba, nani, Tamulukok, baboma boma ye mpe makanisi Nzambe azobatela eti lelo. Yo bosani yango. Bapapa na biso ba Jacques Verno, oyo bamaka bacréela bapere wana, bapapa na biso bambiye molaya, oyo baka bacréela papa na biso Coutinho Fernando lelo, oyo baka bacréela ye, ba Iyadi Jacques, bato bakufa, baguide cham, oyo bato bacréela makambo wana. Oyo ngai nazomona eza distraction ya diable, c'est satanique. Satan aza na besoin mongongo ya Nzambe eyokana te na mboka na biso. Nde bozoloba ogege, ondanga, omutakalize. Est ce que Satan akolingaka otangaka kaka nkombo ya Jésus Christ, olobaka na ata ku Satan yango moko akolemba te? Mais yo ndenge ozokopela na nga, otangaka nkombo ya Jésus Christ, olobaka kaka nkombo ya Nkolo, okumisaka kaka massage ola danger, akobaya kokanga bisaka na yo te. Mpo babi Satana azalaka bongo. Te, akokanga bisaka na okende Satana asimuta nkombo. Nani apamboli yo? Otangi nkombo ya Yesu, abimeli yo. Ah, yo otanga nkombo na nga te. Nani atangi? Nani apamboli yo? Nkombo ya Yesu ale ti abimisi yo, soki apalakisi oke. Nazoyebisa bato bazotala nga de partout, baolanda bateya, baprédication ya Moïse Mbiye, baolanda baloyembo ya Moïse Mbiye. À très bientôt, il va parler lui-même personnellement. Ok, c'est ce que tout le monde Il doit tout parler. Ouais. Yango toyebisi ye aloba te, tofaire voir kaka na bato ke Moïse Mbiye, c'est un homme. Akoparler au moment où bakokenda kosamba to ndeni. Mbiye, il nous donne la restauration à travers la parole et la chanson. To barecette basali ya Nzambe, toperdre ye te, tobungisa ye te. Souci na ngai yango wana, toperdre ye te, tobungisa ye te, tobondela mpo na ye, Nzambe apesi plus d'oxygène, acontinue na course oyo aza nango. Et puis je bénis l'Éternel l'intelligence oyo atya na ye, parce que Moïse Mbiye akanisaka lelo nalobi te, mais ye aza na mwa longueur d'avance na oyo etali génération. Bino bokanisele awa, mais ye azotala déjà kuna. Toyebi retour lobi te. Yango nazosa bandeko azotala biso: transforme toi, change ta vie, linga Nzambe achange yo. Ah oui, une prédication où il n'a parlé que de lui, de lui, de lui. Non, il ne parle pas de lui. Il parle de la bonne nouvelle, de la bonne nouvelle, le vrai salut du Christ. Ne soyez pas paniqués. Non, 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 ne sois pas paniqué. Ne, ne sois pas paniqué. Yo, na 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 kuta dimanche eza nango kuta. Atika loba makambo te. Oh, alobi na église nini? Alobi na église. Abi bato oyo nyonso baza na ngambo oyo. Bato nyonso Na ngambo elani. Bato nyonso baza badiversion, eza kaka Eliane te. Moïse Mbiye aza na badiversion, balingaka étoile te. Eza na bapasteur bazali, eza na bamusicien. Delix Arlo. Eza na bapasteur bazali, eza na bamusicien bazali, bakamba na yango toyebi yango. Eza ndeko Eliane mpe azali. Ozo comprendre, bavoka bandeko. Babi lisolo ya bato mibale oyo balongo bilamba, bango mo nde bayebi bavérité. Nzambe nde moto ayebi vérité wana, soki eza ya solo to eza ya solo. Na bango mibale. Eza ya solo. Na bango bazalaki, yo ozalaki te. Ozo comprendre, eza ya solo te, eza ya lokuta. Nakoloba makambo nga nayebi. Voilà. Ozo comprendre, makambo nga nayebi te, nakoloba te. Ok. Mais toyeba ke sirène akoti na kati na baeglise, bakoti na kati na bastatut, baconstitution, na bakoti na makambo ebele. Basi baye koambai mpo bakweyisa basala Nzambe, mais esimba te. Biloko wana na Kongo esimba susu te, mpo totimbeli yango, esimba mosusu te, ata moke te. Problème na ngai eza na mutu azwa restauration na ngambo na ye. Ndeko lia na bongo na motema. Bato baza kofinga biso, bazoba n'importe quoi, babongola mpe mitema na bango. Soki Moïse Mbiye aza ne faux, bon botika soki dans le faux. Mais soki na ndenge nga nayebi, na biso ndeko na nga, il n'est pas dans le faux, il est dans le vrai. Moïse Mbiye, la réserve de l'éternel. C'est parce que tu le défends. Non, c'est pas parce que je le défends, parce que son onction qui m'attire. Il y a beaucoup de gens qui me critiquent. Parce que cité même elongi, ndako kotengama, mbebo mulai, libumu mais libumu na ndako kotengama eza yanga. Yango te moto ekotisa nga lola. Oyo okotisa nga lola eza vrai salut du Christ. Eza oyo nga nayebi na oswana nkolo. Nasala ve moko nazo ba empoisonnement. Hein? Nazo ba mbasu na ba vase, nazo ma ebele. Hein? Masa na nga yebi Dadi Mola. Dadi Mola, je te salue. Le porte-parole licencié. Hein, toujours très élégant. Maman so bayebi makambo nga so nakoloba verité te so nakoloba lokuta Dadi Mola oyebisa yo. Ozo comprendre parce que biso bango toza ba génération moko ba papi mboma ba gabana basele ba Willy Kayembe biso ba génération na biso yango wana. Ozo comprendre lelo bino mpe bozo impacte lelo na mboka na biso bongo. C'est à féliciter. Ozo comprendre nazo biso ndeko na nga tosalaka makambo esepelisaka Nzambe. Tosala makambo te esepelisaka bato ya mokili. Ntango osala makambo esepelisa bato ya mokili, ntango bato ya mokili bakokima okende wapi? Oza mpenza kokima te. Mais ntango osala makambo esepelisa Nzambe, meme bato ya mokili baboni yo, meme famille na yo baboyi yo. Oyebi histoire ya famille ya Joseph, batekaka Joseph ndeko na nga, mais Nzambe arécupéraki ye. Voilà. Moïse Mbiye eloko alobi, on ne soit pas paniqué. Oh non, eza ba message na alobaka na ye. Mais oyo ya dimanche alobi non. Dieu m'a dit ce matin, bandeko baosala makambo oyo, bandeko bazo komonte bakabalo mpo ngai nakoya na se fondre na se effacer. Nakoyesa bino boye, Nzambe ayebisi nga tobondela mpo na bango, mpo na kati na bango ba chrétien bazali, ba santu bazali, bato oyo Nzambe aza na besoin ya milimo na bango, ba âme na bango mpo bayeba kokota lola. Mais lelo ndeko Moïse Mbiye soki atelemeli bango, affronter bango, oyo makonfo soki nini, ntango bakokende na mobungi eza likambo na ye na nkolo, ekomele mpe problème na nkolo yango mpo azokisa mitema bato te. Et le point pour eux azobondela mpona bango. Baadversaire Moïse Mbiye baza ebele, le serviteur de Dieu, le chantre congolais. Mais ça, je te dis vrai, le chantre congolais. Papa, est-ce que le cas là, parce que bayebi na bala, est-ce que poison ezalaki na kati na église? Lelo empoisonnement ekoma na kati na église. Est-ce que kala haine ezalaka na kati ya église? Lelo haine, jalousie ekoma na kati ya église, bombande ekoma na kati ya église. Ozo comprendre? Rancune ekoma na kati ya église. Po eza mpe na bapasteur bango mpe bakocréer makambo yango. Eza lokola ndeko Patrice Ngoyi Musoko alobi, j'ai cherché le monde, j'ai pas trouvé, mais je l'ai trouvé dans l'église. Lelo bamakambo ezosalama lelo yango wana, eza na bato baza kosalela Nzambe na ndenge ya solo. Ozo comprendre? Eza bato mosusu bakosalela Nzambe na ndenge ya mabe, na ndenge ya lokuta, ya komonte ba histoire, ya komonte ba série de télé ya nini ya makambo tozomona lelo. Ndeko na ngai, biso tout tozala jugé de même façon, mais les serviteurs de Dieu, ils seront jugés autrement. Parce que bango bakozala mama na chicote. Et surtout, na ndenge akosala et surtout que ce pasteur Moïse Pena aza dans l'histoire en question, akozala jugé tellement Mais pas grave. dans cette histoire-là, vous êtes en train de penser. Aza na histoire là te. Non, en fait, moi, j'ai pas pensé cela, Ah, mais ah, sauf que dans les histoire, réseaux sociaux, nde tokomona na ndeko lia ndenge akoloba. Batukaka bato, balobaki église ekangami, ese église ekangami, balobaki bato basili plus de 13 000 personnes. Mais la majorité bazali mpe bandimi na ye te, balingai baya nde mpo bayoka eloko nini Et puis akoloba. cité bete tikanga na biso eza mokili mobimba, eza na Congo na bakomi nyonso, eza na baprovince, eza na baafrike, eza na mikili ya poto, même na Singapour cité Bethel ezali. Tala, tobatela Moïse Mbiye aza ya Congo. Mais moto Tobatela moko- Moïse na biso, tobatela Moïse Mbiye aza ya biso. Akosilika nde bakovanda na Abidjan, akosilika nde akovanda na aka mpe kini te, bana bakoperdre, bana bakosouffrir. Mais bampaka église bango bazali bango bakambaka te. Tosala aventure te, tosala mpona loyenge te. Ndeko na nga, monsieur le journaliste, vous faites très bien ton boulot. Naosepela moto osala lelo sango eza kopanza na mokili mobimba, parce que ozo kotendre biso micro na yo. Nous, nous sommes des journalistes d'investigation. Nanga mikolo mpe namoni kosala bainvestigation. Prends le temps d'investiguer. Voilà. Kita na avenir Beliane. Kita na avenir ya la résidence ya papa na biso Moïse Mbiye. Même yaka na nini na cité Bethel. Papa na biso général Kassongo alobaki yango. Vous êtes des journalistes, il faut faire des investigations. Il faut descendre sur le lieu, Voilà. sur le terrain. Là où C'est se trouve ça, l'actualité. Oui, là où se trouve l'actualité. Chercher la matière en fait. Waouh, c'est ça. Chercher, chercher, chercher la vérité. C'est ça, ndeko na nga. Nga nakobombelo te, okocomprendre makambo nyonso. Tozomona na réseaux sociaux, tozomona ba Mais affaire d'argent wana, mbongo oyo faki bapesa biso boye, bapesa boye, est-ce que vrai? Il y a aussi il paraît, il y a aussi une négociation oyo ekomosalama ccc. Il paraîtrait que c'était une histoire de buzz pour l'album du pasteur ezwa ampleur, parce que Album eza comme au triomphe, Eliane a perdre procès, bah, bah, voyez, la vérité a triomphé. Est-ce que c'est vrai l'histoire? Nakoyebi biso lelo bacongolais bilobaloba eza trop, ndeko nanga Barisi. Exemple TV bakosaka te. Omoni lelo bacongolais baozanga eloko ya ya kosala neti ebele. Bandeko mosusu bakomaka na réseaux sociaux na méga, baozanga makambo ebele, bazocréer ma makambo ya kocréer. Omoni atanga so namoni danger eza liboso na nga. Si je commence à prier, Nzambe ntango azokoinspire nga, azokorévéler nga makambo moko boye, nabandi Debora bwanga ye makambo nyonso azokoloba, nakobimisa kaka message moko po édifier bato. Voilà. Nous sommes tous combattus. Même moi, nga azali na problème na nga na entreprise na nga, ozo comprendre? Lelo na togagner procès mpo nga mona aluki solution. Ogagner procès? Basengi négociation na comprendre yango, ozo comprendre? Mpo nga mona naluki ntango tokenda makambo na justice, justice ezala po ekatale te, kotelaka motu te. Soki oza mabe na justice ya lelo, oya mabe. Admettons soki pasteur aza mabe. Te, aza mabe te, nazo so vérité. Avant nakota na dossier nanga, mona asaki check-up na cheke nanu, nayoki nanu, nayoki mpe bandeko nga mosusu. Delix Arlo, comprenez comme ça, oh, au checké. Kosambela 3 jours na jeûne. Nzambe alobi. Dieu a dit: c'est mon serviteur, la réserve de l'Éternel, chante. Voilà. De power. Oh, ya mafuta. Nadiembela kaka koto oyo babiso tokota lola makolo makolo. Accompagné du pasteur Maurice Bier. Oui, donc aussi mala moi avandi boye avene ba Isaac na betele tundeni. Oya akota lola. Nga na okota lola. Voilà, comprenez comme ça, chers amis internautes. Hein, donc, c'est Deluxe Arnaud, donc British. Donc, c'est un peu ça. Donc, c'est un peu ça. Donc, pour te dire que tout tika, respectons les hommes de Dieu. Voilà. Les hommes de Dieu, bazala pour bénir biso. Pour pambola biso. Pour kotindika biso. Yo za ndeko na ngai oyebi. Nga soki Nzambe te na kufa na daya kala. Voilà. Nga ba police nga vivant boye. Bapolisa ngai ndeko nabiki pour le serviteur de Dieu. C'est pour ça que je bénis l'apôtre William Tina, ambassadeur universel de la paix, qui est mon père spirituel. Napesi bambote ebele. Donc bandeko to azotala nga de partout, bana nyonso ya métager, bambote ebele. Donc oyo ngai na osalisaka boulot étant que journaliste, animateur, présentateur d'investigation, je suis là pour propulser les gens, investir dans l'homme ya kolakisa bato oyo eza bosolo. Babi olie combien? Nalelo te. Pasteur osolution mabe. Nazoliaka onction na lola, lola ezofuta. Babi pasteur Moïse mpe libéral, côté kolibérer asaka nde. Yango eza nango don, c'est un homme social. Babi akabaka fort. Moto ya liboso takabola na mokili eza te nga Deluxe Arlo. E ata bandeko mosusu bakomi kowangana, eza te nini so bato bazoyina ye mpona likabo aza nango. Soki ote koyina wana, Deluxe Arlo, toyebi mpe bato ebele, bamise chrétien ebele mpe basala basuccès na bamboka na biso, mais toyoka bango mpe na batel scandale ya boye te. Oyo eza ke peut-être toyoka, oui, on est humain. Makambo ekomela papa na so mbiye molai ezongela soki ba Moïse miyango totelemela makambo oyo lelo. Papa na biso oyebi eta na ye ndenge eza, okosala ti tolinga te oyo papa moni mwana bamona, ozo comprendre? Yango tobenga makila ya Nzambe protéger mwana. Oyebi mpe azwi combien de poison na nzoto na ye, combien des attaques azwi mpe wana. Soki Nzambe azobatele lelo, eza mpona mafuta ya mpo Nzambe alingi ye. Soki makambo ekomela tata na ye, tolingi te ekomela Moïse Mbiye. Tokomeka mpe tokopermettre yango te. Akozala toujours wana pour la parole, akozala toujours wana pour la chanson, mpona babelle cantique, akozala toujours wana. Ekomela ye mpe te. Yango biso mpe tokomi prudent, kebakeba toujours, mpo maloba na ye ezosunga église, ezosunga Congo. Loyembo na ye ezokobénir église, ekosunga Congo. Ta bato nde bazosala, lakisa bato image. Ndeko na ngai, tolobaka na baimage. Tala yo moko image, tala dimension ya image. Bato bazolanda nini? Est ce que Moïse, bato wana nyonso apesaka bango mamboko, akabelaka bango mituka? Non, seulement la parole. Basœur ebele mpe ya célibataire bakoya batenter eza chance. Nango problème, batenter nango chance. Mobali azaka moko te, mibali mpe baza na kati. Yozoba basœur, mais loba mpe mibali te, ndeko na tozala. O bosala nini? Mibali ozoma mpe mibali te na kati na église. Baza na bango bayaka na bango sama. Mibali bango mpe baza na kati na église. Ntango ozoba basœur bazoya ebele batenter chance, mibali mpe bazoya ebele batenter mpe chance. Batenter chance epande. Batenter mpe kaka chance. Oh. Bon, na basœur na bakristo babango batenter mpe kaka chance. Chance eza yango partout, ata na nzela nyonso oza boye, mibali mpe basi bazolinga yango, bato bazotenter chance, ozo comprendre? Voilà. C'est un peu ça, quoi. Donc c'est un peu ça, donc chance partout. Voilà, comprenez comme ça, lui c'est Deluxe Arlo, donc madame, madame, elle a rechuté. Un grand merci à Malolo, Maloris, la Congolaise, et puis clin d'œil spécial au couple de Kanza Motema, Gina Wajina, Mwana Yolo, Mwana Dallas, et puis Jules Zamunda, Jules Zamunda, Motema ya Julia Welo, maman à Preston, on dirait qu'il y a vu la natte, puis succès Kassongo, clin d'œil spécial à toi, et je pense également à celui qu'on appelle Ya choisi Matata, Ange Céleste, je te salue depuis quelque part. Mais sinon, euh, de Lux Arlo, lelo bato ebele lelo eza mokolo ya lundi bato ebele bandaki kozela oyo ezalaki mpena mama ya likambo babaki ke pasteur ndenge ateyi dimanche lelo lundi faki azala na palais de la justice mais biso tu tozalaki kuna tomonaki pasteur aye te bango moko bazalaki te belia bango basengaki basi moko toyaki bango bakimaki bayaki te hmm. batiaki kua bayaki te basengi lelo lundi biso ozalaki bango bazalaki te mais bavoka na biso mpe baa sur terrain bavoka na biso baza wana à tout moment baza wana na bandi ya misusu babengani na nsima mpo biso tolembaki bati tozonga na biso hmm. mais bavoka batika sur terrain pasteur ayaki mpenza lelo oh. ba heure nini mwana congo Moïse Mbila réseau de l'éternel mwana ya Congo aza made in Congo Eliane mpe mwana ya Congo artiste prédicateur a changé identité na ye te a changé passeport na ye te neti ebele ba passé bakoma ba belge ba français ba katangais soki ndenge ye naza na made in Congo Moïse Mbila réseau de l'éternel congolais a changé kanda te abwaka ngunda te ebi akobwaka ngunda te parce que appel ne eza na congo bénédiction ne eza na congo makambo nyonso eza na congo ebele babasi babaka bangunda so otali mama frank nzoka nde kuna ezala jérémie okoma matias okoma mna eza guy bachange babaka bakunda mais idée oyo tomoni euh, euh, michel bakenda aposte alobi que mieux vaut azala nanu mosika na côté scénique tout koyemba et tout mpona bamakambo tout ebimi wana est ce que pasteur moïse mpe en lui-même akoki se retirer te nde yo okomona moto na moto asala problème na yo hmm. ndeko michel bakenda so asali bongo omoni bakongole bakoboyisa mosala bakongole te asentir conscience na ye interpellé qui a essuyé peuple de Dieu. Dimension, mm. dimension azui attaque na média pe na radio. Yango nazo ba mwana mwasi wana azomonaka a humilier Michel Bakenda. Obi retour na yo ozo se na humilier. O gagner nini? Obi retour oyo kozwa. A sauver ba âme. A sauver ba âme. C'est ça, sauvons les âmes. Aimons-nous vivants, hein? Aimons-nous vivants. Ba ndenge mona Beliane bangi ko sauver ba âme, bato bakoya te. Ba âme ba sauver ba na makambo. Yo moko ozo mibina yo na biso ndao filmer za te mozo mikata, hein? Et Kim Kardashian kaka ko. Moto ao filmer te yo moko. Omitindela ngo yo moko. Par demande à pasteur. Obi otindela ngo na combien de personnes? Atindela kuna. Après clip. Est-ce que tu as barezi to tala te te ati nga kutu mwana ma mwana ya rata ah oza ba android est-ce que tu as ndeko Alvin Beya oza comprendre ati oyo atindela combien de personnes ye moko ayebi bato atindela bango pour te dire que mais yabi par demande du pasteur non c'est du mensonge pasteur c'est baluka no beta pena boye ninga na ninga na c'est du mensonge ya lokuta hmm. makambo nazo so c'est lokuta Voilà. lokuta lozi mm. ozo comprendre mm. yo moko ozosala makambo na na ndenge na yo yo alobi wana bino boyoki atindeli ndenge soit disant azoba atindeli pasteur mm. oyo atindeli combien de pasteur oyo atindeli combien parce que ntango yo ozotinda deya bilo juste avoir une relation ntango ozo kotindela bato makambo wana oyeba retour nango eza nini yango apesa ndeko na bandeko na biso ya basi ya mm. soki na mobali abali yo te eza ata mobali abali yo okosala bavideo ya bongo totindeli na telefone na ye mm. oyebi te ekoya na maboko ya nani oyebi te ekoya na mutu nani ozo comprendre mm. yango bana basi bolamuka conscience na bino elamuka miso na bino elamuka conscience na bino elamaka mosusu mpo biloko mosusu eza ozoma 2003 olanga osali video tindi oyo ekoki koboma na vie mobimba parce baimage na etika ti mokolo yesu akoya na youtube etika libela youtube eyotu okufaka te mm. yo daye me youtube etikali donc na bana no bakomona yango na bakoko no bakomona yango siko ça sert à rien nakesala video nabanzi makambo nazoloba euh, euh, divine fiat azolanda nga donc euh, ex kamuke azalaki bon na vie na ye avant bongo azalaki komona ex kamuke na paris azolanda nga mais lelo akoma sœur divine fiosi azwa conversion ya bien bandeko bazotala nga na afrique du sud mami kadima bandeko bazolanda nga au travers cet entretien ndeko na nga tozwa mayele hmm. yeba video nazotinda pa nani epuis ntango otinda video na yo yeba ekokoma na maboko ya nani yeba moto ya liboso nini aotala yango mais balibere bandeko jérémie pasteur nato biso eloko moko pasteur c'est un homme de dieu mm. bandeko bafrère babungaki nzela mpo na zuwa haine makambo na bango nde babimisi bavideo ezali na telefone ya pasteur babiloko wana babiloko wana eza bakabale monte eza bamontage ya ndenge osangana te Mais le pasteur avec ce grand cœur là a pardonné bango tout. Hein? A pardonné bango tout. Et ata ndeko Eliane, pasteur moza likambo na ye te, a pardonné kala. Même ba papa Eliane, Moïse mbi a pardonné ye alimbisa bango. Aza na likambo na ngo na motema te. Parce que soki azalaki na likambo na motema, ndeko nga mona ba retour. J'ai bien vite compris que aza na eloko ya Nzambe. Taka moto azoloba, abino Delix, on peut pas le détruire. Na kati na bango, même bandeko bazolanda biso, na kati na bango eza ba serviteur de Dieu, eza na ba servante de Dieu oyo Nzambe aza na ba âme, aza na besoin ba âme na bango mpo yeba kokota lola. Yango nayebi biso, à très bientôt la vérité sera établie au grand jour. La vérité triomphe comme son album. Oui, la vérité triomphe. Merci beaucoup, Delix Arnaud. La vérité eza teti na ndenge ya kosakana te. Voilà. Ouais. Merci beaucoup, Delix Arnaud. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Quel est le message clé oyo bafanatique ya pasteur Moïse Mbiye, la réserve de l'Éternel, oyo ozozwa mpena partie défense makasi kote na ye, babi okokotela te Eliane ata moke te, obala mwasi, peut-être obota mpe bana basi, oya mpe na bandeko ya basi, babi okoyeba pasi wana te oyo bamama bakoyoka yango ebele, bamama babiso bamoni bakoki kolapider yo. Basi nyonso baosala mabe, nandimi te le 8 mars baolata liputa babima na nzela. Donc baolata liputa nde basala malamu. Lokola neti mwasi oyo asali mama Michel Bakende, nandimi te akolata liputa, nandimi te ndeko Elene akolata liputa abima na nzela, parce que baosala honte ya bamama. Yango bandeko na biso ya basi bazwa mayele na makambo. Ndeko, ya Nzambe eza ya Nzambe, ya Kaisala eza ya Kaisala. Babilongo aza na makambo na Kongo na biso esila esimba lisusu te. Ntango oza na relation na yo, yeba koentretenir relation na yo. Ntango oza mobunga na yo, yeba kobongisa yo na Nzambe na yo. Mais on ne doit pas manquer les hommes de Dieu du respect. On doit respecter les hommes de Dieu. Les hommes de Dieu baza banzambe na se na moi na mokili oyo, mpo bazopesa biso restauration. Ndeko na ngai, neti yo, nga so naza na babokoluka ngai te. Lelo tala Nzambe azoélever, tala mutuka, tala ndenge olati na biso, tosala na cabinet moko te, songolo pakala. Lola kaka eza nini ezofuta mayele na yo na expérience na yo, omettre yango en œuvre. Yango oyo ozali tolinga mabe te eza na Congo. Bandeko bazotala yango travers site chrétien. Soki nazokosa bino, nazoyisa bino, Nzambe mo ayebi ngai na motema na yango. À travers cette émission, nazoyebisa bino, toza na besoin kimia ezala na Congo, kimia ezala mabota nyonso, ezala bachrétien nyonso te, kimia ezala na famille ya baEliane na bafeno. Nzambe apesa bango kimia mpe restauration. Même baavocat, bato bazo kodiriger, bato bazokotela baerreur na bamobunga, Nzambe afongola bango miso, bayeba konima yango basala. Eza ta kota ndeko Moïse, parce qu'il a une famille, papa nazali, mama nazali, baleki baya, bandeko nde bazali oyo ezokodéranger, kosala bango mpasi. Nzambe apesa bango kimia, parce que makambo oyo edéranger na lola, eza déranger mpona makambo oyo. Babebisi baactualité, bato fali kufa beta le 28, tokoyeba te, pasteur a dominé actualité ya Eza esengo te, eza mpasi, eza souffrance, c'est la honte. Okoma ti na Congo, tokoévoluer na actualité te, tokoévoluer na information te, mpo bato bacréer eloko, bato bongo nyonso epena bango yango. Chicotte ya Nzambe ezali motu na motu ayebi nombre de combien de chicotte oyo kobetama nango na ndenge ya Nzambe. Yango ozomona motu azotambola, azokende kaka, grotte ebimi awa, oyo abomiyo esilaka te, okende bobipoti na miso, okende kokotisa bademande, bakisaka réception badossier na te. Nzambe ayebi ndenge afrapper bato na ye. Lelo babiso tozovivre ndenge toza bo, tona polémique te, toza kofinga te, mais toza koloba kaka vérité. Eza lokola un prophète moko azoleka na tv, azofinga Moïse Mbiye, John Ngefa. Ye John Ngefa, est ce que ye tozomona banganga baosona baofinga na télévision? Tomona baabe basango baofinga na batélévision? Kaka baserviteur de Dieu ya baéglise révélé bafingaka bato. Maka Bible elobaki na ntango ya soka bamona ba le faux, yango bango babi baza dans le vrai. Neti John, est ce que oza serviteur de Dieu ya solo? Est ce que oza mpena na bonzambe pene ya solo? Oma te, ce sont des aventures. C'est pour cela ozomona ndeko Moïse Mbiye aboni koloba oyo église ekangami, église yango bato bakonaka, oyo église bato basini plus de 13 000 personnes, o bobenga biso, o tosesini Interpol, o nini. Ye moko aye yango ekanga ye, bokotia boloko te, nde bozobonga, bolia ye, bodunda ye, bomide ye. Merci beaucoup, ndeko Arlo. Donc nga nayebisa yo, bomata, bokita, bobaluka na mabele. Moïse Mbiye akozala wana kaka mpona koteya biso liloba malamu, akozala wana kaka mpona korestaurer biso travers la chanson. C'est pour ça, c'est 15 juin, c'est 15 février, la sortie officielle de l'album Triomphe. Et puis le 29, aza na Angola. Bana nyonso ya Angola, la réserve de l'Éternel arrive. On arrive avec la réserve de l'Éternel, biso tout na Luanda wana, pour rendre les actions de grâce à la personne divine. Cette grande célébration eza restauration ya bangolais nyonso to bazotala akoya. Yango na biso, ye aza moto baconcert, aza moto baconférence, aza moto ya mama yangani ebele. Lelo bapasteur ebele bakomoso bamatie yo mpe pasteur oza kotela chaire na yo. Non, nasepeli na papa na biso Léopold Mutombo. Amen, ministère, amen. Abi bana nanga boloba te, baoyo balinganga botika koloba makambo wana. Makambo ya bato ya Nzambe botikela yango ya Nzambe. Makambo ya leta botikela yango leta. Oyo aza mwana nga akota na makambo wana te. Ngai na yo comprendre eza distraction. Satana aza na besoin abebisa Congo. Satana aza na besoin akanga oyo eza message, eza vrai salut du Christ. Ozo comprendre? Satana aza na besoin atia confusion na mabota, na basali na Nzambe, na ba politiciens. Tala ndenge Congo ezokende. Kimia eza ata moke te. Ba jeunes bazo souffrir, kolia na pasi, kolata na pasi, kofutela ndako tout un problème. Oyo ba mboka mosusu ata na Brazza ezala nango tata bongo te. Pour kaka na Congo bato bakoki kosouffrir. Tokanisa te ndenge ya kokitisa ata prix ya lipa. Tokanisa kaka te ndenge te ya kolongola ata gopas na aéroport wana okendaka mwa 50 ya gopas. Olingo voyage okende mwa 50. Oyo ba 50 dollars na ekota. Tokobula nde tokolongola makambo wana te. C'est la banalité, ça. Vraiment. Merci hein? beaucoup, vraiment. Donc, donc ça fait très mal. Donc, c'est la honte. Vraiment, tu as un de luxe, mot de la fin, pour que tu aies pour le compte. Mot de la fin, la peste n'a tenu mon quoi, vrai chéri. Ah, so otali mwasi olobi nkolo na lola akela mwana mwasi oyo oyo bayebi liloba parce que mwasi okozalaka kitoko te mais faut oyeba liloba, il faut eza na connaissance ya power. Power, wonderful. Donc ça fait tellement du bien. Voilà. Mbote na Marita. Donc sœur na biso, molonga ni ya papa na biso Alain Mukwaya, Chibouyi. Donc Martha Marita, ba mbote belé à Déborah, Espérance Madame Moulelo, à Priscilla la Mégane, ma sœur, l'amie de Barisi. La Mégane. Merci à Massa à Déborah Bouanga, salutations. Bouanga Très bon boulot, merci à Aïcha Okoko, ma salutation de Marc Gavuto, Zalina Ebe. Dimanche, la monnaie qui est na culte, Okoko. Mbote aussi, na Kitty Rachel Acti 30. Osa mosala Na monaki ye pe, hein. maison di mama, ah ouais. Beli Sokonda, bandeko to batali biso à Francis Ilunga le rapproché de l'artiste prédicateur Moïse Mbiye, salutation de Mangabo. Toza na bino wana na kolobaka message ba brebis petit ba brebis compliqué. Soko za église on kende koluka luka te. Nek ba biso toza sur ba métager. Yo pe vana na ba cité Bethel. Vana na église na la puissance papa. Na mikolo okimi pe église na bino komi kaka cité Bethel Non, trop. moi je suis journaliste, manager, consultant. Ntango okepa père spirituel na apamboli abeni yo, fosala mosala. Ozo comprendre? Na kolesa famille ndenge nini? Eza te bafuti nga na kolesa l'album ezobima po bade kota partout. Ya mosala ndenge bafutanga na ndenge bande kofutanga na couleur télévision. Lelo exemple TV ezopaye ta ndenge okomi excellent. Papa, tofandaka te kaka kolala ba retraite, ba jeune, ba carême, ba nini. Mbongo ekokola na kati na etonga te. Il faut sala mosala opesa bato actualité. Oyo combien de personnes bazobeni nga na mikila bo malgré mikila yango ekoma bien mpiaka. Bato yango mpe bakabaka te, bakode mpe ya basusu te. Yango tosenga na biso lisusu te. Mais bakoma champion na kofinga. Grave. Ya kosakana. Te ba ba wakaba baza ba Yannick Chamba wakaba. Donc champion na kofinga na kosakana te. Ozo comprendre? Merci. Lelo nabona loba trop, nazo respecter bino trop. Oyo nalobi soki esali bino bien bien, bosembe nango, béni l'Éternel, kumisa Nzambe. Mais soki esali bino mabe, naza mutu nalingaka naloba vérité. Soki edérange bino, bopardonne nga, bolimbisa nga na ndenge ya malamu, na ndenge ya négativité te, ya positivité, parce que nous sommes tous des journalistes, animateurs, managers, mais moi je suis chrétien. Nga naza journaliste sans piste, sans gosse, sans moto, sans monama. Nayambaka bato tout, bapoliticien, bachrétien, baprofane, bapasteur. Eza mosala na ngai ya kopropulse, ya kopesa bana mboka actualité kaka nde tosalaka, informer, former et à divertir. Et puis le titre, certains titres pour attirer les regards na oyo etali baactualité, surtout na réseaux sociaux et puis na batélévision na chaîne analogique. Na remercie encore une fois. Merci. Monsieur le journaliste, donc monsieur le journaliste, monsieur le journaliste Barezi Banza, merci à le grand caméraman. Le nom m'échappe. Deux. Deux bondo, donc Deux ma. athlète quoi. Na mona donc ba caméra so za so comme filmer azo ko lemba azo ko nimba ye banda telemi liboso ya caméra pour ndenge azo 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 placer objectif quoi. Pourquoi pas Arnold Kamande, Arsène Wallace, bandeko tina pesi no mambota trop. L'avènement de Christ est très proche. Yo moto ozolanda nga na nga na tokosamba, tokozala juge na nkolo. Soki otambolaki malamu, gloire à Dieu, okoti lolo. Mais soki otambolaki mabe, lifelo eselaki. Merci. Donc pour te dire que merci pour la considération opesaka nga. Voilà. Nasepeli mingi. Voilà, merci beaucoup. Tout est bien qui finit bien. C'était là Barezi Baza, monsieur le journaliste dans le compte de l'émission Vérité Plus Plus. Comme invité, c'était Deluxe Arlo, donc Ndeko Nkolo. C'est avec lui nous avons passé cette émission ensemble. Donc un grand merci à vous tous qui étiez tellement nombreux à nous suivre du début à la fin. Ça n'est fini pour aujourd'hui, fidèles amis internautes. Continuez toujours de vous abonner massivement. Car ici, c'est une seule bonne adresse où vous aurez toujours Les actualités en temps réel, les images, les actualités bien traitées et puis bien diffusées. Grand merci à Deo qui était à la prise de vue. Grand merci à Yannick Chamba qui est mon sponsor qui ne cesse jamais de me soutenir. Et puis un grand merci à vous tous, à vous tous. Donc vous êtes tellement nombreux. Je vous dis énormément merci, merci, merci et continuez de vous abonner. C'est une manière donc de nous soutenir. Notre numéro est affiché au bas de vos écrans pour les appels, les remarques, les critiques et surtout likez cette émission massivement et n'hésitez pas de partager et puis jetez-nous vos commentaires. Cela va arriver droit au but. On vous dit bye bye et portez-vous bien. Et bonne suite de programme Merci, sur merci, Exemple merci, Télévision. messieurs les Restez journalistes. branchés sur nos antennes. Bye bye. Exemple TV kitoko, rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.